Et il y a la sœur Esther. Qui a récupéré sa maternité après plusieurs fausses couches après la prière du pasteur Barouti. De comment si Esther ye kobota na ye komela ki kokoso bongo akoma ki koso paka bazemi sima na libondela mokengeli Barouti ayaki lisusu kobota. Elle est ici. Est-ce que vous allez awa sœur Esther? Montez ici. Yaka awa. Je ne la connais pas. Nayebi ete. Elle a écrit, nous respectons ça. Nde comment si Esther akomi to yambi yango ozali wapi yaka noki. Quand Dieu vous bénit, tango nzamba pamboli yo, il faut savoir remercier ces dieux-là. Esengeli koyeba kotonda nzambe wana. Il vous donne un enfant, dites à Dieu merci. Tango nzamba pesi yo mwana lobela nzambe te matondi. Elle n'est pas là. Azawapi. Il y a... Elle vient. Elle vient? Ouais. Ok. Elle vient même avec l'enfant. Azako ya kutuna mwana. La sœur Esther, c'est vous. Que Dieu vous bénisse. Zambia Pambola. Comment elle s'appelle, cette jolie demoiselle? Bébé Grâce. Bébé Grâce. Oh là là. Bébé Grâce m'a donné un très beau sourire. Bébé Grâce à ce qui s'ingaille qui toque au benza. Bébé Grâce. Bien, tu peux ça témoignage. Si ma robota nanga bana misato. Naiki kokoma na zemi il y a 2 mois. Oui. Après ça va ça na bandi ba fièvre zemi wana ye kolongo. 4 mois après na komi sur na zemi mususu. Na sala ki fausse couche 3 fois. 4e fois na ko sala penza mort né à 6 mois. 4 fois. 4 fois. Na ko bisa frère ngate fona mona pasteur Barouti pour que abondela pona pour likambo s'arrêter. Na tango na lo audience pour que na kutana na yo. Difficile na swa ki penza tante. Na yo ko zonganda ku ile kimi kona komi suna zemi pasteur na tongisa maki. Ngabina na kutana pasteur te. Au perdre déjà 4. Na perdre déjà 4 na kutana ote. Na komi suna zemi na mitongisa ki. Pasi na motema mikona estome komi ko sala nga pasi. Ile kimi kona lali na butu. Na landa ki maboneli ya na RTV ya. Ndenge adoration ezalaka na poko. Oui. Si manona mema kina mwa pongi mukie. Na ye komona Seigneur Jésus liboso na ngai. Alobi na ngai zwa kimia. Tango Seigneur Jésus komoke na moni pasteur yozo ya boye. Makolo na ye tutaki na sete. Ozoya. Ba moko na se prosterner liboso makolo na yo. Ngabi pasteur. Bondela pona ngai. Otienga liboko na mutu. Tango lobi amen na longwa ki na mbeto avec onction na koi frère comme kanganga nini ngabi na moni pasteur abondeli pona nga alors na kokende susko luko audience te. Alors le beau témoin oui. Na boti mwana mwasi pasteur esilite. 9 mois koki na boti. Kobota na boti basimba mwana zolela te. Batia kisi mwana zolela te ngabi Seigneur. Akufi. Mwana ya kokufa. Ngabi Seigneur 1 heure de temps passé. Mwana zolela te. Baminga nga bakomi kotuba batunga basala ngabi te. Nzambe na mona ka pasteur Barouti na ndoto. Est-ce que ndoto wana ezalaki ya kufa to ya bomoy? Na lingi na vivre vie na mwana oyo. Na yoka ki mwana kosolaki lelo bébé gracieux.
Acclamez le Seigneur Jésus. Betela nkolo Yesu maboko. Bébé Grâce, comment ça va? Sembola loboko banguna nanga. Sembola loboko banguna yanga yoyo. Ça va, ça va. Togozono. Ekoki, ekoki. Il y a une sœur qui commençait déjà à perdre beaucoup de sang. Et là, ndeko mwasi moko azalaki ko bungsa makila na ye ebele. En vue de l'avortement. Est-ce qu'elle est là? Oyo zemezai kubunda ebima. On l'avait amenée dans mon bureau en catastrophe. Et j'avais prié et le sang s'était arrêté. Elle était guérie instantanément. Venez ici. Si vous êtes là. Parce que nous avons beaucoup d'auditoires, même en bas. Tozana auditoire rebelle atana sekuna na cave. Elle est là. Yaka mama. Embola loboko banguna nangai. Embola loboko banguna nangai. Yo pesa inga passe. Makila partout. Et j'ai gardé le calme. Makile zaki bisika nyoso kasingai nazai kakimia. Quelle agitation. Ye penza zali ko benda na ko beta maboko boye. Mobile Nazali. Est-ce que son mari est là? Mobile Azo protégé ngalbi kangaye. Et son mari était en train de la protéger là. J'ai demandé à son mari de la tenir bien tranquille. C'était quoi? Et elle a gagné loba. Amen. Comment d'ailleurs? Aïe, comment c'est Lukunku, Élysée. C'est Lukunku. Élysée. Élysée. Zambia a salé Léonine. Bon, pas si on est banda kinga dans le mois de juillet. Première fois et bandangaye. Et ça a cassé on a conservé. Moni kaka. Bon, on a l'autre bandoto ma be mingi. So on a conservé baya kaka ba détruire. So i kaka bon suko ya tuko e koma ki pasi ya makasi na na yoka pasi wana te. Dia kana biso kambanga yaka bondelaka. Parfois banda ko ya mingi ba bondelaki. Alobi tende to bondeli nzamba sa sali. Na leleke mingi na zako ke su salate. Kwa hiyo kwa mazutu mwa oyo. Dans nos conservoir pasi wana soki bandi bande ko mwa ina vandezate. Okoliete okomelata maite do mote mande pasi makasi. Sikoyo les samedi frère na biso refa yaki abondelaki alobi se na okikanda. Demo o jusqu'à quand biso tozana nzambe ya solo. Soki ngana kokite tokokende lobi fond otelema. Tokende passer ba uti akobondela pona yo pe okobika na ndimika kamen. Le dimanche to bandi parce ezaki mopandi oyo. Eye kiti na sena esi mobile na ngana tongo dana lati blama noki pasi yango ekomo bloquer makolo. Wana pona ya église te. To ye malembe na kiti na vandi na cave. Na zuma kona ngana tandi na ba mususu ngabi dia ko akoya ko temisa ngana ko kipe ye kutute. Po pasi wana elika makasi. Na moni pe bajeka bazole kondire nzamba azole kisabango kaka. Sikoyo pasteur ameko ko prêcher simanango na bina ke pema. Na koti nzela na ya kote ya toilette na ke na kulwa wana na lali. Siko pasteur na biso kwa rouge baye wana babi zero de poa lala ya bandaka. Mususu aye na ebisenga bite na zoka pasi tika ngai. Na pema. Bavandi tina sa deuxième du temps kuna basira na babite bo ete babandi oluka docteur ngana bite na okokotele mate
pasi wana ye makasi na lelaka kuna ngabi nzambe ngana ndako nzambe na pasi boyo nazonga nango susu pona kokufa na kufaka na église oyo bakoya kozwanga awa nabenga mobali na ngai ye na ambiance oyo ya nini ya musique ezalaki awa telefone mpe eza ya kokanga siko na osala nini mukete baye bamemi ngai epa badocteur bakie na ngai na sali ya kwa rouge babandi otraite ngai nayebisi bango ngai meme ata bakisi bazopesa me pasi oyo ezokoba kaka ata bapesi kisi ndenge nini nde pasi ya makasi basia na biso baye wana bamemi ngai na frère ifin abondeli se mosusu alobi paster azali tosala kaka tu etu tomona paster ti moye mpe na telema eza te bazomema ngai pasi elekaki makasi na alela kaka tokota kuna boyebi ka nde mpona komona paster ezalaka pasi awa tokoti kuna babi te moya komona paster eza te nzambe aye asali ngai bitele na ovivaka paster bauti fo mosu aye abondela mpona ngai ngai bite kondima na nge epa na yo te epa paster bauti kaka siko paster azaki likolo nga bandakala na bapasi oyo nalobaka mokona komona ka paster bauti na simbi ye nayebi ke pasi na ngai nyonso ekosila kondima na nge ezala na bongo ntango sikoyo nakepa paster bauti bakotingaka na biro na soni nayoka mpona paster nayokaki soni te bandeko nayambi paster na kititi na se na simbi paster na makolo paster alinga akweye mokolo wana ngai nabi ata paster akweye etali nga te mpo likambo ya ye moko sikoyo paster abondeli mpo na nga abondeli paster oyo aza prophète paster abandi obondela paster abandi obondela abandi osite milimu nyonso balobaka na bamaison de don asite nyonso wetungisaka vi na ngai o nyonso namonaka eza na bandoto paster abandi osite moko moko nasukisami kasi na ngai bilelo guérison na ngai ezali paster azobondela ngai nazobeta paster nazobenda loboko ya paster antuka nazaki makasi mpenza nabenda loboko ya paster nayeba te nsima nango ayebisi baser oyo bamemaki ngai alobi te bokende na ser oyo aza deja guéri sikoyo na bandi okita na escalier bango bazoyisanga babi paster asa abondeli mpo na yo banda luka paster ndimaki osobiki ata pasi na tambola na bandi otambola nazokita na escalier ngai nabi pasi yango ekomosila nga binzambi ekomosila nakomotambola nga moko tokiti na se tokiti na se sikoyo tokei tovandi tolamba basia na biso mosusu balamba ya biloko mpo tolia lokwa tokobima retard tovandi kuna liboso kuna tobandi kolia na yebisi mobali nga bite yo lia nano nsima nga na kolia nga na bite na motema na nga na bi paster asa bikisi nga nati elongi ya mawa te nazwi na bandi olia abandi otinda nga mai natinda mwana nga na bite nga moko na bandi otambola namona nde paster abikisi nga nake nasombi mai nasombi mai na ye na mai nga bi nabikiti natelemi likolo pasi wana bandeko na boyoka pasi ya bongo te wana ezaki liwa sikoyo se mosusu tolie tosilisi se mosusu alobi abi ya tokende tokozonga ndako boye te tokanga na foto paster asili kobikisa yo nga na bi paster abikisi nga alobi tokanga foto wana ebima colonne de feu na kasi so colonne de feu ebimi na ozwa foto na nga na bi te so tokangi foto wana colonne de feu ekobima likolo na bino te ebima likolo na nga mpo ekonfirme ke paster bakuti awuti obikisa nga siko toke tokangi foto wana etoile ye ebimi kaka na lisu na ngai ya gauche awa ye ebimi ntango ebimi wana sikoyo na ye nakuti mama fo avandi liboso awa na basie na biso akwa rouge azozela paster baruti nazwi na yambi mama fo ayebaki eloko na yambele te na tomboli mama fo na yambi lisusu
sikoyo ye mpe azoyeba ti nini mwana na ngai nake nayambi mama mosusu wana moke te nayoka o mutuka paster ezoya ate mokolo na satan azwaki eshek nabimi namoni mutuka paster nabeti mutuka paster nazobanga te na nazwa courage wana te nabeti na mutuka paster na nga nabiki nga na foto na maboko paster ayuneni mwana na ngai nasote na simbi loboko ya paster na bandi oningisa paster nazosote na paster ngai bongo Olivier amatisi susu nini vitre ngalo biloboko ekobukana Olivier yepe aliyotika te botika kala yamba passer na ngai botika kala yamba passer na ngai passer na viki acclamez le Seigneur Jésus. Mettez la colère sur ma boko. Acclamez le Seigneur.